Mbote lisusu bandeko nanga bino bandeko oyanga ito kutani ndenge to mesana kokutana biso na bino likambo eza ya contrat to signa toloba muto a trahir moninga te ndenge bozo senga na ndenge boko sepela to banda nanu na ane ya mbutu mbutu. Soki 2016 ezalaki ane ya mbutu mbutu. Nazomona te. 2017 eza année ya identification. Tobani biso tu tolegu de classement. Toya wa pona kosolo la koluka consensus. Tokoyoka na bango balinga te. Bazalaka na bango to bazalaka na pembe. Ngaso na sisi anake ko appuyer badi banga po ye fatika la. Bazalaka mwindu to bazalaka pembe. Balo baboye ba misusu ba komiyo ba ko démolir biso tina to ebité. Kula oyo ya 2017 tokoyeba bango biloi. Bato so ko ta télé 50 ba ko poisonner kuna. Moni zamali tout ça mengana yak. Zamali ka samuste garçon gentil. Mais tout dans opposition libumuna kinga kati to bazaka mibimba. Etumba na biso yako batela mobeko likonzi etumba wana tokotika yango soki mokete. Kabila foto longola ndambu pouvoir wana po ete tomona ndenge ni toke na maponami sans problème. Ba prophète à malheur lelo biyaki bango biko. Même ko umela ngo de GC umeli. Kikana mamango sila. Vula uleze la kaluma kwa boko yeba. Ezandenge boko mona wana moko tolobaka eyaka ko salema après masolona de pité ezopesa bino la possibilité ya koyeba nani azanani. Ouais, na solo. Sans que tolobaka biso nde tozaba santo parce que tozaba sumuki lokola batu nyonso. Tokobeta masolo bandeko na ngai ya procès en appel ya Vital Kamerhe. Tokobeta masolo wana nde tokokita to sala mwa analyse ya messe pona ko implorer miséricorde ya Nzambe pona VK osalimaki na triomphal. Masolo na député tokobeta masolo na makambo etali avenue Dimon kuna na Zigida. Kuna makambo ekotambola malamu te bandeko bako benga biso bakolela mikolo nyonso. Masolo na député retour ya Martin Fayulu Madidi na Adolphe Muzito. Masolo ya Biak tokobeta insécurité ezali komata na Kinshasa tokobeta masolo bandeko na ngai tokozanga te kobeta masolo na oyo elekaki na Kasumbalesa avec un militaire affaire bilanga masolo tokobeta yango wana bisika nyonso bozwami bozwa bambote nalobaka na bino Kongo oyo eza ya biso nyonso kobeta tolo ya keyoza combattant oza vrai congolais oza résistant eza malamu. Mais tokomi na ngonga ya nous devons partir de la parole à l'acte. Parce que ce qui est à la capona maloba. Mais le Congo est comme un paradis. Il y a un temps pour toute chose. Nathalie Sabino ke ba vidéo eleki. Ba live eleki. Lelo batuna batu ba créer biloko na bango na ba YouTube banini tout ce que vous voulez. Et les Congolais va kotambola ke alandiawa misusu pe ezapona ka koseka kose défouler. Ezatangu mutu mususu akoloba yozo mona ke o azolongola stress. Mais za mususu pe tangu akoloba ozo sentir que le sérieux est là. Otali pe mususu lobi oyo penza za mutu akop. O penza aza kop. Mususu pe otali olobi oyo akosala théâtre. Yango na koloba bandeko na ngai. Je prêcherai toujours. Ya liboso l'unité des Congolais. Je l'ai toujours prêché. Ndeko moko atunanga na poto alobi olingi to sangana na banani. Natuni yo mo santu ko olingi ko sangana na bato masumu te. Alors qu'il faisait tout pona batu eza a garder division wana parce que lui s'est retrouvé. Azaki na posa moi leadership asiazuka moi leadership na ye azana ba mama oyo bayokelaka ye oyo atindaka utilisaka lokola periode
ya Mobutu ya binisaka ba mama na biso oyo akobina makasi nda kozwa poste asa zimo poste wana yango alingaki te ke ba congolais bayokana azopesa ka raison bozomona mutu wana te il est à la quête d'un leadership. Je prêcherai l'unité à ba congolais. Na ba faiblesse na biso na makasi na biso tobosani faiblesse ya mutu na mutu tozui les compétences les qualités to tiango ensemble. Masolo. Le Congo ne peut être fort que quand les Congolais eux-mêmes d'abord sont unis. Un royaume divisé ne peut jamais subsister. N'a pas ce qui un exemple, il y a Moutoumoko, une personnalité qui m'expliquait. Alors, bien de quoi il faut qu'on ait une chose. Même quand on parle de Machiavel, histoire à Machiavel, il y a 1400. Il n'y a même pas il y a 1800. Les gens limitent l'histoire dans 1800, dans 1900, dans 2000. Bato bazo limité place wa. Alors bi pona ko détruire un peuple. Bako luka bato libanda te. Ce ne sont pas les Rwandais là qu'on dit na occupation ba Rwandais te. Bako zo ba Rwandais te na lobaga na batu. Boko saka batu bayebite. Mutu nyonso azana kisasa pona mutu aloba. Ezana ba oba loba kaleki na télévision lobi. Le pays est occupé pona ko attirer sympathie ya batu na poto une catégorie oyo. Bandi maka idéologie wana batindele $50, $100. Atange la bino un seul Rwandais to mutu moko oyo ba soupçonnaka koza la Rwandais oyo atambola mapeka wa boy. Bazata babata maka tangu bozo swana wana bango babimaka te baza kuna te. Ba viva en cachette boy. Même des fois dans l'hypocrisie. Et la majorité na bango, ba mi komisa ba pasteur. Et na lobaka pena batu, ana Kinshasa, soki muto atelemi alobi ba Rwandais, ezana risque ata mon côté, risque ata mon côté. Un combat sans risque, ezao ya kolobake, ba Rwandais bazana mboka, ba Rwandais basa, c'est un combat sans risque. Na Kinshasa. Risque mon côté. Combat ya risque za koloba non. Na likambozo moneza malamu te quel que soit mutu. Otali kalevo lobi na ewana te papa. Otali mutu boyo lobi wana te. C'est ça le combat ya risque. Mende ko wana lobaki boy. Pona ko fragiliser une communauté, batala kana kati communauté, ba créer de classe. Ba o bazalo kola ba valeur. Ba kotika la awa. Ba jusqu'au ba o bazaka lokola bazo parce que chaque communauté ezaka na bazo na ba. Bazo ba wana batie bango boy. Bazo ba oyo ba ko banda ko manipuler bango pour que batake ba valeur na bango moko. L'autodestruction. Bossa l'analyse wana bokomona que c'est ce que nous vivons. Combien de personnes qui reconnaissent ma valeur na bango ya ba Congolais? Ya bandi kuna bango. Eza ko manifester soit zuwa, kokosa ba makambu, ko inventer ba makambu, pona ko kitisa même ba valeur ya miketo zanang. Naloba na bino quand je parle de Paul Sapou, je suis très fier et je suis très à l'aise. Nalobi si ça ne dépendait que de M. Tambo. Paul Sapou azwa seni sans problème. Nanya koboya Paul Sapou. Opesa ba raison ya koboya ye apara zuwa. Nanya koti koboya Cécile Kenge, ba étoile na biso mibale wana qui ont brillé à l'extérieur à un moment donné. Okoboya bango pona likambo nini? Ya biso batu to kitisaka bango. Oya komeka komata, soki ba moni amati, bon moyen zate, babambie kombo, aza Rwandais, aza Tutsi. Eza koloba nini? Tout ce qui est comme valeur, ça appartient à l'extérieur.
biso tozaka na déchet ya bato. Diviser la communauté. Kozwa ba oya ya ba médiocre kotia bango wana pour que bango baba na ko s'attaquer na bande ko na bango. C'est ce qui s'est fait. Les groupes armés au bozomona na est. Quel est l'objectif? La création ba mai mai. Na lobi ba mai mai ba bande pa ba bembete. Bazaki na objectif ya kotelemela monguna ya libanda. Oh mai mai akomi ko bomande ko na ye aza mai mai te. Oh mai mai akomi ko collaborer na libanda bazo manipuler ye. Azo boma bande ko na ye wana mai mai te. Papa, mboka oyo eza mboka na biso. To yebi nous n'apprenons rien. Nano baka na bande ko ba baza libanda na lobi poto na kobeta masolote au Château Rouge omoni tango zo kende na 13e soki 14e arrondissement wana na yebi angote. Oh tu vois quand tu es à Washington omoni soki oke Californie, Maryland wana na ebité na za villageois. Mais oyo ya Congo papa vous pouvez prétendre connaître to yebi pe mwa muke parce que zamboga na biso. Bamai mai babota mapona ko boma bande ko na bangota. Yango na lobaka na bino. Un chef coutumier à cause à l'anganga te. Un chef coutumier à cause à l'andokita. Un vrai chef coutumier ya mboka na biso simba ka makila te. Bino ozomona fumu abandi ko simba makila, fumu azoboma batu. Wana fumu ndengeni parce que les chefs dans notre culture même na politique chef azalaka pona ko batela chef abomaka te. Chef azalaka likolo na bandoki na banganga. Soki amoni mutu asali mabe alinya sanctionner abenyi ndoki moko alobitala mwana wana sakani. So nganga soki likambo moko elinye salema abenyi nganga moko likambo wana nazomona il faut bosale loko bo. Émission ya nganga ezaka nini? Mission en doté zakanine. Il faut que la villageois loko la biso pour qu'on comprendre. Ana zomona ba mfumu ba komi banganga. Bazo ke négocier ça qui c'est pas chef. Mais attendez. Kana éviter. Na éviter. Un chef azo simba makila. Il cesse d'être chef. Même en politique, quand un président tue son peuple, il cesse d'être chef de l'État. Balobi, il est garant de la nation. Bakalka makambo politique wana na ki coutume na biso na ki fumu na biso. Nyoso tu wana na yebi, je n'apprends rien. Na loba na bino chef coutumier oyo bozo mona ko tambola ka na bilamba ki chef coutumier aza chef te. Aye bisanga aza chef ya wapi? Ya chef ale bourgmestre avandi abenje chef ya ka yo wana zokeni. Chef de quartier avandi abenjo chef ya ka yo wana zokeni. Chef a modèle nini? Déplacement ya chef bayo kaka yango. Les chefs alignés s'élever à quelque part. Vous allez sentir qu'un chef est en train de venir. Nanzela même ce soit kokati sate. Atanya ma kokati sate. Mais oya ko tambola. Na loba na bino na tuna moko. Aw, aye wana o chef. Aye wapi oya balubakati na lobi oya ko sala nini azaka ka biloko na bango na bachaso ki oya bamfumu boy. Ko swana na ko swana ezawana. Ba vrai fumu bazakuna, ba faux fumu bazawana. Je me demande, j'ai dit, même Boumfou n'a vu ce koufi. Nazotali sabino nyon surtout pour que vous comprendre comment nous voyons les choses. Politique et nyonso, oh mutwaza au centre te, ils annulent. Ko sambela. Oh tozo keni, to bandikaka. To kene muke, to kene yoko kene na lola. Tike ya kokene na lola, c'est d'avoir fait quelque chose de bien en faveur ya semblable.
kolakisa bolingo, l'amour. Les ceux qui t'ont lancé PMS, pesa moninga sourire, ils ont pas mbatté. Bon, vandi égoïsme, moi quoi sakanate. Hier, j'étais avec maman Nathalie Moussa, qui nous suit chaque jour. Alors, bien de quoi Eliezer, abimisi $100 en francs. Alors, bien de quoi Eliezer, ozomona mbongo, oh, ceux qui n'a lobina yoke, ngam tu na pesi na kosi yo. Na mona ki mwana na ngam moko moni ba, oh, ba yemba kana babara, bazo, boaka ba mbongo, bazo pesa batu mbongo. Na lobi papa. Yo ya yo mbongo. Kaka na baba, kako pesa bato baza bien. Mais ko pesa ta moninga moko sourire te. Descend discuter abimisi $100 na ye oyo en franc congolais a pesinga. Bande konangai. C'est bien bon Yakobi ma prêtre. Na sika moko bo. Beta tour na ba boîte de nuit. Beta tour na baba. Yo beta tour na kapela côté bazo liangulu. Oko sentir que passe ezate na mboka. Beta tour na boulevard Kimbuta. Oko yeba teke bato bazo kosa passe ezate. Beta tour na bandal. Yo beta tour bisika wana na ebite bato balala ka erni. Mais après muto ala muti pasi oyo tozo mona pasi te. Tala ye miso ezaya kovimba lala ki kutute. Mais pona osekisa moninga problème. Awa to komi na style kamoko. C'est qui ça ngako? Bokolimbi sabiso pona bao bakolanda biso na tokomi wapi télévision signal ezali ko tepa tepa pambate bazali ko bongisa c'est pas pour rien que bomoni que cette technique wana ezali ko traîner donc bazali ko simba moi biloko pour que bolandaka bien des fois échanger comme on a elongwe na canal boye kena canal musu soki omoni bungi eza pona o reprogrammer eza ndengwa na biloko yango ya tente oyo eza tâtonnement et komika ndenge moko style komika ka otali muto olea oh vie olobika vie c'est qui sangako pesa moninga sourire nazo ata moi sourire ko mais il faut yeba ozo sekisa nani. Ce n'est pas muto ako senga mongo pour kakende kobima prêtre na baba. Kombo nani? Je. Ah, je nani? Baba nguje doni. Oza muluba. Oza nani? Katange. Bongo na katanga bakabangu bazala. Kabangu. Kombo nanga yi. Kabangu. Yeyo kabangu. Yes, go kabangu jedone kabangu yego ngani. Lisunya nini talanga uzotala na sero kola mwasi bonne. Otambola ndeni. Tambola na. Kabangu jedone. Siko nzete oyo. Ngosalo pasi. Ozochubangwa. Nazaka na beki ya bana. Beki ya bana. Hein? Pichen. Didier nanga beki na. Zaka to. Kabangu jede. Siko oye ko sala nini pana. Papa za. Hein? Mama. Sima, fina personne sima ke fana. Est-ce que vous en avez posé un mi-balé ou bien qu'à mort? Oui, Fofana Matisango. Matisango. Tomate sango du souci. Boye bien. Boye équilibre. Tombe la sauce. Tombe la sauce. Dans ça, ça va. Boye bien. Équilibre le oh, ça va. C'est bon. Ça va? Papa, on était. Yo pesa ki mwana ka nzete ukona. Papa na nazaka miloko na sala te. Mama nanga vangu fazala ki pepe. Asi nazaka na susi ya kozwa. Ya kozwa. Bejite.
Après ndenge aza na likolo eza ya kokatana ya kogumbama mpona kati likolo eza na kati sikoyo etungisake akokaka kolala ye mpana ete eza moto azi kaka sikoyo alalaka te avandaka kaka azaka ere moko soki alali mopanzi moko ya bien boye oyo ya likolo oyo akolala bien kasi soki azongi kote oyo neti mpe na moku ebandi obima na mopanzi nango lisusu tala ndenge moku yango faut ça opération seke moku oyo ekoma osala neti elingi ya kotobola mpe awa na kati ya ekoma ekokata nde bota sikoyo alalaka te na butu nafandaka nde mingi ere moye koya ya makasi na butu soko ndako eza na molunge makasi okomona ye komibwaka natala place yosko ozikisaki nini te ye ere abotamaki akokisi 29 jours nga azalaki te nakendeki kote ya buma kokata bakoni mpo natekaka nanga nde bakoni nakende kokata bakoni wana pauvre mama azalaki na bomoi siko mama ere atikali na mwana atiki mwana na moustiquaire ozolianga na baforme betina ozolianga na baforme okanelinga obi asentir mpenzaki bogara alia betinanga siko olienga tala ndenge obeti forme talanga ndenge na beti olienga betinanga tabangu te doni nde papa mama na ye nde motu atikalaka kozikisa ye siko shoki wana le pelekaka mama mipelisi amibomba amonaka mwana le aziki ndenge mokili ekangaka ndenge babetaka ye mama yokibonga ye matikelaka ngai amiboma ye moko mama wana papa na ye asi akufi papa na ye azalaka mobali asenkaka ye akendaka ne bituma soda ya kote ya nani bajia atikaka ye nde na zemi ya 3 mois bajia yango Olivier mama na ye jia bokolaka ya te ya mama koko wa buti mama seke ye papa ninga natikala kovivre te eza boye mwana ayebinga nga mpe nayebi ye ayebi mama te ameli na ngai oyo wavantire petit yono de merci ok ta classe oza na classe na école mama bouti wapi touti na quartier Bel Air liboso ya Kanse seke soko kiti na aéroport kolekise olongwa wana nde okebuma kuna oluka koni naza kokota basei nyonso wana bazambana nakende kiti kota basinga yinga mama eloko tokosala eza nini tokotala jour nini masa akoya bakena na hôpital na Wileri ouais bomoni mama Yvonne batali comme ça toyebi ndenge napesaki bato ya Gedalia wana rabiko parce que il faut pas opérer elle m'a appelé hier hein mas donc la semaine prochaine ça va comme ça ce qui est semaine prochaine je viens à l'hôpital batali après tiombo boite danger no lienga petit na balazima soki oye olianga boite papa tata nzambe apambola yo makasi atombola yo na kati ya misala nyonso ozosala mpona biso nakumisi nzambe nanga makasi nzambe abapepa bato yo tata nayebaki te lelo lero akota na quartier na eloko oyo bato bakokumisa yo makasi betina longe bato na quartier danger merci na baninga nyonso bayambi biso na bapesa o transport mas parce que otambola makolo ti kuna namoni te nazwi libiki na ye mpo na nzela glace merci boyebi ke lobi nazowuta nakendaki kozwa quelque chose roulante oyo ewutaki Belgique Nathalie Musa watindelaki nga tindelaki mpo ke tosunga bandeko eza na ndeko moko azalaki que je cherchais pour ke napesa mpo na prometaki
Naye kokoma na saut de mouton à 24, j'ai trouvé une maman. Ami fini qui n'a qu'à moi par soleil, boye na koko nae bavandi wana. Pona tuna kabino hein. Bino batu boyoka kapasi ya batu esala kabino pasite. Bo viva kandenge nini yo? Bo viva kandenge, bo sala kandenge nini? Na komi konvier bino. Bo sala kandenge nini pour que otal nyonso ya mutu wi soki ozangi. Tolobite kosilisa batu pasi. Mais kose kisaka ka mutu. Yo soki mutu omoni mutu azo senga, surtout mutu amubange azandoki. Ko pesa yete akoloka yo ainsi de suite bande konangai. Et c'est ça l'évangile. Il faut koyeba ko bloquer nini. Ako bloquer nini. Soki ozana nzambe te vanda na yo bozole kisata na bino pamba. Yo mwana nzambe bimisi mbongo osungi ndeko na mutema ya kimwana nzambe et puis ba bloquer bomengo na yo boni boyko. Boni boyko bo vanda. Vous ne connaissez ni Dieu ni l'évangile. Bo vanda. Bo vanda na bino. Mwana nzambe ya solo akobanga ndoki ya nini? Parce que nzambe azana ye aleki munene. C'est un Dieu puissant. Yoti lelo ozola la te pona kopamela ka bandoki. Lala na yo pongi. Parce que quand vous dormez zalo kola bébé azana mama na ye. Soki alali pembeni ya mama, makambo bangungi na nyonso ekotipe yete parce que mama zo batela ye. Azo longola bangungi, ngungi alinga ya bomi ngungi. Nini alingi azo batela. C'est comme ça que bana nzambe bazalaka na nzambe na bango. Oya bina bozo veiller, bozo Coca-Cola la te pona kobanga kindoki. Depuis wana kufaki, depuis oyo alobaki, depuis na swana kinaye. C'est quoi cette histoire là? Yango na zoloba, bokenda yango bazo kosaka bino mikolo nyonso. Kako senga kabino. Pesa boye. Soki e komi na offrande ya délivrance. Eza place nini na Bible? Offrande ya délivrance. Papa nanga, na lobi boye. Je suis d'accord que vous soutenez les hommes de Dieu parce qu'ils sont là au temple. Bazo vivre pour na yango. Mais il ne faut pas que ba mususu ba profiter. Banda ku bazwa, ba mitu ka bazwa, nyonso ba koma nango, mais bazaka na prédication ya veve ya Sarepta wana. Et l'évangile est à que biso tozo mona pasi nase pour que to sepela na lola. Donc l'inverse est akolobaki. Lokola yo pasteur osho sepeli mingi nase na lola okomona yango te. C'est clair que ça. Okomona yango te. Pasteur na lobi hein. Lokola biso tozo mona pasi, ozote ya biso to mona heureux les pauvres parce qu'ils verront le Seigneur. Oui, nous acceptons. Heureux nous parce que biso to komona nzambe, yo komona nzambe te. Yayo biyenga yango wana pande konangai. Le nombre des églises, le nombre de fidèles, le nombre de mosquées que nous avons actuellement, le nombre ya ba religion o tozana ngo na mboka na biso batu bako souffrir na degré wana ta to kome kata kome mana na mukongo to me manaka ndebo e population zalaka ndebo e peuple azalaka. Ya biso ezaka kofinga no moni mutu soki azotutuka ba réseaux sociaux basalela biso et comme ya buzoba ya modèle wana nalobaki na bino boy. Quand vous voyez les politiciens pendant la campagne bakenda kobina ba mususu na l'église ba mususu boye kuna bazobina bopesa biso toki mabino c'est ça. Et moi tambwe je vais m'associer na ba politiciens modèle wana. Alors les changements que je prône où? Changement siko o tozaji ko lobeleza ya wapi? Si nous devons nous comporter comme batu nyoso, aya kosi batu, na l'église ye, kolaka batu ye, kobina na population ye, depuis que a komi esika wan, amona na kalisusu te. Et moi tambwe je vais m'associer à ça. Boniko. Boniboiko. Je l'ai dit clairement. Pendant la campagne électorale, ngata mwe na kende église te. Ba memanga epa ya yananga na église moko tokenda côté ya Matadi Kibala. Pasteur azakuna zo kanga. Ezaki heure culte te, amemika ke il faut tokende to solo na pasteur. Okomika na Matadi Kibala place 1. Pasteur ozo kanga te. Tangu na komi na bandi ko changer na pasteur na lobimo, voilà. Ngai na lingi soki boko soutenir nga. Ya na nga bosambela kana ye awa pour que tomeka soki toko changer parce que soki toko changer makambo. Makambo tozo moneza yango te. Tangu population ko voter batu ya malamu toko changer moi situation. Yoka pasteur nenga zolo bananga na lingi boyo kanga bien. Bon
ndeko Eliezer toyebi yo tosepelaka na yo mais biso na église na biso ezalaka ndenge wana te soki opesi mbongo te tokoyebisa mpe bato bavote yo te parce que tozotonga toza na posa ya batole toza na posa ya bona boye mais soki opesi te ata ndenge toyebeli yo tokoyebisa bato ndenge nini nde natuni ye nalobi papa parce que nabengaka bapaster kaka bapapa tala kaka nalobi papa sikoyo na lukunga awa biso tozobunda na bato ya mbongo koleka ngai tambwe soki nabimisi ataka mwa $100 na nga na pesi yo ataka mwa 200 na pesi yo nde bozwi na nga naza na eloko te otala boye le VPM wana azaki vice premier ministre en charge de l'intérieur et sécurité Mova Sakani candidat VPM aya pesi yo $10,000 ministre ya essu à l'époque Thomas Luaka azalaki candidat yepe aya pesi yo $12,000 tolongwe kuna tozwi parce que tozalaki na ba ministre tozalaki na mususu liota oui wana pasaki soki ministre ya nini ayepe apesi yo autant po biso na lukunga tobundande na ba ministre na ba nini nalobi siko okoyebisa bandimi ba voter pona nani. Est-ce qu'il y aura l'objectivité ou bien tozoteka conscience? Nalobi na merci beaucoup pasteur mais nakei après l'élection na kozonga na yebisa yo na tuna siko totala na totunana. On ne doit pas faire ça. On ne doit pas faire ça. Yango na bande konanga na kotala. C'est quel évangile que nous apportons et pas battu. Les loto commis, il n'y a plus question d'élever le fils de l'homme. Oh baloba na Bible. Il faut élever les pasteurs, c'est le loin de Dieu. Yemutu ye punda, même punda ngo punda ya tikala na mabele, yesunda mataka likolo mon Dieu. Hein? Punda atikala zotambola na mabele, yesunda mataka likolo ya punda. Lelo ba pasteur balinginde ba mataka likolo na biso, c'est pas ça, ça c'est pas l'évangile. Nazolo ba mabeboli mbisanga. Opération pesa moninga sourire. Bande konanga tamu tokomi na so de mouton wana, totali mama wana. Natali, awa, il faut tokende. Ceux qui bako saleli appareil pour que akotambola malam. Azaki na mwa nzete wana, topesi mwa kan, ceux qui ako simba yangu. Na mwa lisungi muke. Siko batu baye, ba mususu, ba aveugle baye, ba nini baye wana. Il faut kotala. Mais eloko mususu, ele kati place wana, nenge boko mona. Nasuka, omoni bayanke baye. Na ligno comprendre des phénomènes avant que nakota na dossier avec eux. Bayanke mi bale, il y a eu deux groupes. D'abord il y a bayanke, bayon. Ndeko Eliezer biso baze na yo ya Gombe, ainsi de suite. Na bi OK. Mamsu balobi biso ba shega Gombe, il faut qu'il paye biso na bi papa. Ngama kamu ya ba shege wana na lingaka te. Bozaka ba master ndenge toza biso nyonso tu. OK. Siko na lobi nazana mwa mai muke. Siko awa ipana bino na pesa nani. Mutu amakasi parmi bino ezanani oyo asa lokola champion. Bala kisinga mo na lobi oyo nde aza makasi koleka bino nyonso. Oui. Nazuna pesi baki. Siko to tikali na la police. Na bimo parmi les policiers nako pesa pe bino mwa mai. Balobi oui, okopesa biso mwa mai. Na lobi siko parmi bino nana za makasi koleka batu nyonso balobi te et pas na biso ezaka ndenge wana te le plus gradé. Ah, j'ai dit voilà, là j'ai compris une chose. Dans le monde il y a sauvagerie, eza mutu wa makasi mutu wa makofi nda dominaka. Mais na mboka ya normal ezande oyo bapesa mukumba ya kozala likolo ya bandeko na ye. Soki otali oyo azaki plus gradé wana nda zaki komona na lokola alemba koleka ba nyonso tu. Mais bango tu wana balobi yende. Voilà comment la société doit être organisée. Na lignina lobela dossier avec a. Nyonso tu wana na zaki kotali sabino pesa moninga sourire eza eloko mboko ngana ebite ya. Ata soki oleki na nzela monsieur Tambwete place au vanda kana quartier. Yo ya yo bana bakolia malamu oko bwaka biloko nyonso eza malamu mais voisin na yo akolala nzala. Après dimanche yo wana bosokoli bozokende na église toko kende muke nzamba yo kela biso nzamba koyoka te. Oko sala prière
okosala ba jeune ozolekisa temps na yo pamba o banglais balobaka wasting your time ozolekisa temps na yo pamba oza ni proche ya religion te ni proche ya politique te oza ndoki nchoro lokola batu nyonso en égoïste aza nchoro yango nalobaka na bino tindela mutu mususu nga nayebi te bato bazaka ndenge nini batindeli yo 100 francs ozwakende kopesa mutu boye omeli ozokanisa ke oyo batindi wana akufi ou bien oyo batindeli wana akufi bakolandela yo kobima ridicule te nazolobela procès en appel il y a 100 jours Veka Jamal na Muhima baza kunati déjà nalobaki na bino ke Jamal avocat na ya lobi ke azwaka 3%. Vérité bani ko bioma malembe. Yango nalobaki falaki ezala en direct eza pona ko éviter ba suspicion. Poposa na biso na nyonso to wana eza ke vérité bi. Mais lobby prière et salemi na lignina décortiquer moi muke prière. Prière wana ya kuimplore grâce ya Nzambe. O basali na triomphale. Bande kona ngai. Veka place ozali soki okolanda tokomi wapi télévision yoka likambo na zoloba. Omoni soki oza malamu ozana baninge belé ozana ba master belé yango na lobaki lelo famille ya Rossi Mukendi Chimanga place batu bazali ko kene ko kanga photo mutu nyonso azana posa kenda azwa kamwa eloko acha na Facebook ainsi de suite batu combien bakenda kalisusu na lobaki mukolo tokoye ko tala makambo ba mapasa na lobi omoni batu nyonso ndenge bako beta ba défiler kala mingi te ça va s'arrêter c'est la famille qui va rester même makambo ya Veka ezandengwana ba organiser culte botala batu bakendaki ko sambela ozomona ke ba muso bakendaki ko sala théâtre bande ko ngai soki pas tozwa ta pas gouverneur Gentini Ngobila gouverneur ya ville ya Kinshasa soki okena bureau na ye okokota na chapeau te okolongola chapeau parce que il y a quand même un pouvoir là-bas même chez le bourgmestre okolongola chapeau na yo mais soki okomi pas chef de l'état kutu tolobate c'est un membre du gouvernement okokota jamais aux chapeau. Et batu bakelobi na triomphal ko sala ba théâtre na bango sous prétexte que bake ko implorer Nzambe pona ayokela Vital Kamerhe mawa soki otali nyake la famille ya Kamerhe nde bazaki na moi attitude moko boy le reste c'est du théâtre balati ba chapeau bazobina bazosala le théâtre hier sur triomphal Veka na lobi na yo boy omoni bolinga biloko ndengwa Veka bolinga biloko ndengwa tango zotala ba comédien oyo batondi na triomphal pour la plupart balati ba chapeau ba kobina bakena ko sekisa bato bien baza toucher na likamuna yo et vous aimez des collaborateurs comme ça ngata mwana zolu comme ça la te pana yo mais nazo talisa yo parce que omoni yo Veka na fati population ko limbisa binoté ce qui bo sale erreur ba ko limbisa binoté parce que vous connaissez tout le monde boyebi batu lobi ezala ki théâtre te nazotala ba vidéo na lobi oyo akenda ko sambela oyo akeko sala ka comédie na ye batu bacha yeka azoseka batu balati ba chapeau liboso ya Nzambe babengi le roi des rois ce qui pas Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo chef de l'état même c'est un ministre okokota na chapeau te à combien plus forte raison devant le roi des rois et surtout quand on a un problème qui nous tient à cœur mon Dieu c'est du théâtre. Parce que ce qui est dans la Bible, dans la pasteur, le roi David, tangu balobeli na eli kamumoko, balobi le roi déchira ses vêtements. Ba mususu bazwa cendre, ndenge bomona ki kabundi walesa, tangu malade koti. Bazwa cendre, ba mi pakoli pona kolela devant Nzambe. Awa toke ko batu bake ko sala théâtre ozomona na mapina na nini ozotala kake tala batu abakwiti oyo bake ko seka Kamerhe ou bien bake ko sala nini voilà et batu misusu ti lelo oyo bazara Veka eza koloba na c'était plein avec qui vous faites le théâtre ou bien vous implorez la miséricorde de Dieu. Théâtre
basali théâtre na prière à Kamere. Ezalaki prière, tout ezalaki théâtre. Ou bien Nzambe kaka nem to confondre. Parce que bokenda ina eloko moko boy, eza peut-être na plan na yete. Quand vous faites des propositions pour la prière, les autres sont contents quand nous avons des gens qui reconnaissent qu'il y a un Dieu qui existe. Le Dieu qui existe là, c'est ce Dieu-là qui mérite Kotombouama et non Kotombola pasteur. Pour la Kotombola, Zalakana Batu, la Kisa Bolingo vis-à-vis des autres. Et hier, c'était vraiment aux autres là. Place Navanda qui n'a pas là. Nzambe Nangai. Fait Kamawa. Et tous ces gens ont compté bango ba collaborateurs na ye. Bamsu pe bazwa musala na kombo na ye. Bamsu pe. C'est ça les collaborateurs du théâtre. Il y a quelques-uns seulement membres de la famille na ye. Ne bazala qui concentré, bazaki une attitude moko ya prière. Le reste c'est de la comédie. Je me rappelle quand je voyageais avec VK, je ne peux pas terminer cet endroit sans parler. Ezana mutu moko babenga ka papa leki. Mutu nyo so proche ya VK ebi. Papa leki. Papa leki mbayo. Oui. Azalaki tokoti avion ndenge tozokota wana ti tokokita yeka kosambela mais il fallait même utiliser ce monsieur là même tangu ba makamangwe monana ye papa leki wana azwa nini zéro poste atikala ndenga za wana azwa eloko mokota mokilelinga ka batu ya malamu te pona nini et VK connaît bien papa leki. Ndenge nazolo bawana bonjour avion na Kisasa tiboko kita Goma azo sambela kaka. Tozo avion na Goma tozo kende Bukavu. Azo sambela kaka tokoma kuna masasi ezobeta. Te wana tozayi ko kende, je crois tozayi ko kende Beni. Oui, tokena Beni. Mais lobi théâtre na triomphal. Mais le Nzamba koyo ke la ta mutu moko. On va voir ce que ça va donner. Masolo na dopité. Bande konanga dossier à Biak, nazo zongela ya. Bientôt là ba kobenga biso. Et j'ai dit aux gens, ceux qui ont posé à cause de leur programme, landaka biso. Ceux qui ont les qui s'attendent à eux à okende kotala ba kuluna, je ne sais pas ba tchel, ceux qui banani. Et talio, ngana za kunate. Je ne saurais pas répondre, toza belé, toza ceux qui plus de 500 actuellement. Je ne serai pas en mesure de recevoir 500 pelles, soit de mettre 500 pelles. Je vais passer toute la journée comme ça. Toko banda kopé sa programme na toko miwa pi télévision. Ceux qui ont la possibilité à cause de yangote, yo au côté na compte YouTube ndeko léger toko koma chaque jour toko banda kopé ses évolutions. Toko tika jamais ba yanke wana ba mela biso mbongo, ba ko sanza ngona intérêt. Et notre justice va nous aider. Ceux qui ont s'enregistré qui n'ont noté, il y a encore le temps comme le parquet n'a pas bien gibisoté. Au leki na itaga 120. Mais le cabinet des avocats va commencer à vous appeler. Bokekuna, bosalini nabi. Mais au leki, au tiki ba coordonné na yo, itaga 120 entre Wileri na Kasavubu. Oye wana, ba ko enregistrer yo. Masolona député. Nazolo bela insécurité. Insécurité bande konanga eleki. Mon général Silvano Kasongo, insécurité leki. Major Kasongo, Longange, oyebi ke mikolonio so, nazo félicita kayo. Mais nazo yebisa yo quand même quelque chose. Mon major, bachabino place wana bachabino ezapona, bo sécuriser biso. Insécurité ezalaki na Pongabi. Insécurité ezalaki na robot oya palais du peuple. Ezongi ya makasi. Soki l'équipe place wana kitisi vitre okolela. Ozana téléphone. Kolandate à des heures tardives à partir à 18h. Okomona ka mutu moko azotambola yo kanisi batu bazoleka. Batu na bango bazotinda yo tango kokita place wana bakosala obisala sala. Ba téléphone ezokende place wana, ba sac, ba chaînette. Donc eleki mon major. Na Pongabi na robot tolo bana cité te parce que kulune komi ko bunda moi. Ça ne va pas. Mon major Kasongo Longange, place wana na lobby hein. Ebika mukolo moko bakutaka bibembe moko bakanga bango singa ne bakimaka. Mais awe zongi na nenga blague te.
Faites quelque chose. Ne fût-ce que pour sécuriser bateau. Faites quelque chose. Na pesi bino place bokolo bananga teke o eloko nini te. Na pesi bino place yango wana. Ce qu'il faut bocha souciati moko place wana. Bocha souciati wana, ça ne va pas. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Nakosuki sana dossier akasumbalesa. Dossier akasumbalesa bande konanga kuna ezana phénomène bilang batu bakolo. Phénomène bilang eza nini? Eza fraude na frontière. O batu basalaka. Mais na moni image moko ya ba civil bako sambisa un militaire. Bako salisa ba document avec trop d'intimidation en train de filmer. Bande konanga. Je vais dire. Et puis na moni ba mususu bazozwa je ne sais pas ba effet militaire ba lobby na chiluba plier yango tchana sake tokeni. On doit faire ressentir l'autorité de l'État à Kasumbalesa. Et bino bande ko bozolo ba chiluba na Kasumbalesa et que bozo salaka ba bêtise. Vous exposez les autres, ce n'est pas bien. Eza malamu te. Vous travaillez et contre le chef de l'État et contre votre communauté. Nakatanga wana ba makambo ebime bele ba ration ethnique ebima ba makambo bele bima nakatanga wana. Quelque part là, eza compte tenu à comportement na bino. Eza comportement malamu te. Quand vous allez jusqu'à toucher na oyo biso nyonso tozali ko se retrouver l'armée. Et surtout ceux qui m'ont en tenue. Major wana ndenga toki wana azo komaka devant ba civil. Na ba intimidation, vous les prenez en otage. Et vous dites que biso toza parti au pouvoir. Ces gens-là, je doute fort qu'ils soient les gens de l'UDPS. Il fallait mettre la main sur eux. On doit sentir l'autorité de l'État. Bousso bawana te. Awa. Qu'est-ce que je ne dis pas na bande konabiso? Oh, il y a ba moto. Nalobi, vous devez chercher à être poli. Il ne faut pas bosser la makambuka kanengwana, ainsi de suite. Parce que ezolat et la communauté. Les lokombo ya kiwewa. Et la tabino. Eza kombonini. C'est contenu à impolitesse. Ya omoni mutu. Wewa. Non, ça ne doit pas être comme ça. Je sais que parmi bato ba moto, ezana batu batanga, ezana batu ya éducation ya malam. Il ne faut pas qu'on emballe tout le monde comme ça. Et qu'on a Kasumbalesa, on voit les gens qui font des choses, oh, parce que drapeau y a eu des pestes. C'est quoi ça? C'est quoi cette histoire-là? Et vous pensez que Félix et Tshisekedi est là-dedans? Azana makamwa modèle wana, il peut encourager, ou bien bien te. Tshisekedi, le père de son vivant, akangi sa ba combattant, awa. Lui-même, Félix Antoine Tshisekedi, akangi sa ba combattant, awa. Akangisa eza kotali sabatu ke mutu nyonso fois tambola tosa mibeko. Ce que les ana posa comme soda. Kende Olanda formation. J'ai même proposé tous ces gens qu'on arrête eza la kuluna parce que infraction ya kuluna ezate na loi na biso. Yango moni bokanyi mutu otindie ale lobi watiki. Infraction ya kuluna ezate na ba loi na biso. Alors que le droit pénal eza droit moko balobaka discipline légaliste par excellence. Eza kolobanini. Ce qui mobeko ezate, infraction ezate. C'est l'infraction, infraction ezanini. Eza eloko biso ba tuto kreaka. Tolobi ke soki muto asali boye etumbu na ye yango e marchaka ndengwa. Mais loko ezate bakangi bango tindi bango kanyama ka société. Bakangi bango batindi bango soki bakeko kata bilanga. Et kuna ils sont encadrés par le militaire. Je suis content que les militaires continuent ya ko garder sikawan. Pona muto abima longwa kuna ifaza la na autorisation de sortie. O komona makasi na bango wana olia ko papa ka batuma machete awo. Babe kene ko papa banzete bakata ka banzete basa musala. Ce qui m'a commandé ngwana et ko salir. Ça va nous être bénéfique. Mais comportement ya modèle wana na Kasumbalesa, nous apprenons qu'il y a trop de trucs. Oh, balingi matcha drapeau, il y a eu des pestes, batouatelim. Et à quelle heure vous créez les embouteillages? C'est quoi ça? On ne doit pas voir un État dans un autre État.
Bah, il y a eu des pertes, bah, ça a quelque chose. Ce sont ceux qui ont été nommés par les chefs de l'État pour nous ça mon koboy. Et armée, et ça kuna pour nous tunyoso, n'a pas ça comme soldat qui n'est pas côté armée. Il faut pas faire sentir l'autorité de l'État. Lobina yoka ki sango ke bakangi moko ya ba oyo batumbaki bashimo batindi na mataji bande konanga il faut etumbwe monana ya makasi bien que ba criminologue balingaka makambu ya etumbwa makasi wana te il fallait trouver une autre solution mais maintenant je me pose la question na ba oyo bakangi bande kona bango batumbi bango toko sala ndenge nini la décision moins violente et cause à la OAP. Ça nous met deux fois en difficulté. C'est le prof Raoul Kenge qui nous met en difficulté. La criminologie finalement, on ne va plus sanctionner parce qu'il fallait chercher une solution moins violente. Parce que le pénal ne vient pas résoudre du tout les problèmes, vient encore en créer d'autres. Tout ça, nous sommes dans cette ambiguïté-là. Toyoti wana ke bakangi mais pour na décourager oui le pénal ezana sanction moko ba sanction pénal ezana dimension moko boyi ya ko avertir ya ko bangi sabatu musu pour que basalate mais aller jusqu'à tuer son frère ezamalamte na linyina suki sabande konanga avant que tozo Didier Kiku oyo azali ko solola na docteur Kabe pour quelques minutes seulement. De comment bien sûr alobaki nanga ke docteur Kabeta ngwazolobaki azobiki sabatu cancer mais pona ndima ke azobiki sabatu cancer il faut azwa muto azaki ko bela cancer wana après yango bazonyi na yena hôpital pona ko sala examen ba mona ke réellement muto wana azali suna cancer te ezaka ko loba ndengwa na te oko calmer muto azoyoka lisu ba douleur te mais malade ezali ko lia yena kati et il a raison avant que tozwa Didier je reviens sur PMS pona nini topesa moninga sourire bande konanga nyoso tozana ngona mokili tokotika un jour bomengo na gloire ekotikala mais soki osekisa mutu mukolo kokufa o wana ndeko konte pas seulement membre ya famille na yo ezala kamalamu soki okutani na un inconnu batu bazoloba pona nini loboko ya mwasi epesi ya mobali te papa ezande ngwana te même ba pasteur pona ko motiver bande ko bakomi ko bimisa nazo sala ngo parce que yo za mutema libanga olingi ko sekisa moninga te. Maintenant qu'on pèse à tous les sons. Non, ça ne doit pas se faire comme ça dans un pays au 21e siècle. Mais dans le 21e siècle, bande konayo bazo nguluma, bazo sima mabele, kozanga chaise roulante, kozanga vélo, oh tricycle, tozana makoti na ngote. Kozanga ba pare wana zomona tozo salisa ka bango. Ezo coûté très cher, na lobi très cher. Mais ce qui osali yango, mutu moko aseki. Totonga ba wese wana, to sala boy. Et ça pas mbaté bandeko, ce n'est pas parce que nous avons l'argent jeté par la fenêtre. Ou bien tous ma femme ou combien ah. Hein? On fait quand même pour la copie sa moninga sourire parce que toi ebike oyo enveloppe oyo et loko oyo. Un jour le kotika le kopola nangwe comme poussière. Mais là où nous irons. Les lotos zomona batu basali mariage ya kafu. Des fois il y a 4 jours, t'as là-bas dépense. Ngana habité nazalaka soki ndengeni na habité bakelanga soki ndengeni ngana habité yo ya bisengo ya modèle wana ya trop ngana habité mbongo wana ko sunga combien de personnes il faut qu'on tika ba empreinte avant on les quelque part place tout au leki il faut bakuta vraiment que mutu moko aleka ki place wa. Et ça la pêche ba responsabilité. On doit sentir, on doit marquer son passage na ba poste. Teka ko s'enrichir, ko zambongo, bozakuna. Bon, na lobaki na bino ba ministre qui disent que le pays n'a pas d'argent. Bazana combien de mois d'arriéré? Boni kindo ki modèle wa. Boni kindo ki modèle wa. On doit changer. Bilo kwa kosala. Boko sala politique autrement. Boko yeba ndenge nini akozala na base. Ce n'est pas au vandi aux autres. C'est tout biso na lukunga awa. Tozana problème ya baravin partout. Tozana problème ya mai. Lelo toko sala ta concurrence mususu akeko sali sata forage quelque part. Allez, nenge tozo ko kitaka na baravin wana ko kinokota la population to bundi pour que babo ngisa. Et non d'attendre pendant la campagne ndebo yeko bim.
vous allez changer. Merci na bande ko tuba ko landa biso na Riwara na Radio Simba. Bao ba ko landa biso na 7 Media. Bao ba ko landa biso na Radio Soleil. Mukolo moko akolela. Ndenge to lobaki. Biaki. Tozawana. Didier Olobini na Docteur Kabe. Table de voix, démonstration. Je m'entends de secours. Je vais les sous. Table. Oh, le reste, on va de côté. Merci Ndeko DJ Kluk. Merci Mamou Amaroul. Na yebisi bino nazana malobebele ya kobele susta. Produit au salut marteau de secours ata balobi ke malade wana eza ya maboko ya bato. Balobi ke ba produit eza produit naturel sur base de plantes naturelles. Ya monte na yebisaka bato. Donc opération marteau de secours ata to koto ozana malade ni. Allez, zo marteau. Zo les sous marteau. On est marteau de secours. Yo ki mabende na mabende mais c'était na ni ne ko ça. Soki biloko ya boye côté na nzoto na yo kozala. C'est pour cela que Kosenga régie à Taranani et l'équipe na Maroto bete ba bango marathon il est outil au salon. OK, dans déclaration Manix Kembolo a comme ça quelques témoignages. Il y a bateau déjà. Bateau basu déjà expérimenté marteau de secours. Voilà. Parce que télévision ça radio ça peut bonga. Dans déclaration na biso ba témoignage ya kafu au docteur Kabe a outil pour cela pour la marteau de secours. Maman dans un docteur à mon avis radio na cancer la prostate. Na sala que la clinique ba hôpital, la clinique hôpital pendant peut-être le pas comme la clinique. Maman a dit comme dans du système comment c'est ma maman aime. Na du système là bébé c'est maman maman bébé. Il y a un bon jour nous quand on a l'ampi bon maman avec na suba bo bakile bimi. Gabriel tikana kele et pas pasteur Kabe comme ça Nzambe a Ismaël et pas Bamingal pour traiter mission toujours bico pour la guérison pour ça la guérison il y a mon aïe caractéristique pas c'est la guide là pas c'est la guide nous la subali la kilawana il y a mon aïe on va caractéristique et puis vraiment mais là bakisi on a même déjà dans mon guide ma kila les a sauté Comme Nangai ni wa Daniel tozana Bokasa chez Docteur Kabe. Oui, papa Daniel, il n'est pas Docteur Kabe à Waouye que ça a nini. Na yeko zwa traitement ya mwana ngai azaki na SS. Spoilo tant na bandi ko zwa ba traitement pour le moment il y a un changement, un grand changement. Azalaki ndenge nini liboso? Nini o changement o euti na nini? Par rapport à moi na ndenge azalaki na ndenge akomi. Azalaki ko be mikuwa Congo, mais maintenant, pendant la vente, ça va. Comme on a Mireille, n'a pas de faire cadet, ni nyango e bana utungisa yo pona ene mayo awe pa docteur. Ah, mais baptiste bana utungisa nga makasi, ma crampe en tout cas za utungisa ngai. Akena bopito na mela bakisi. Mais na awa na jilo. Au Sali, on a combien d'années? Plus de 2 ans, papa. Plus de 2 ans, maman. Et pendant ça, on a dit on a la ma douleur, na kati ndoza apota. On met la main à piloter, on va dans la split, on met l'escalier, donc pas si calme, papa. Si quoi, tant on y a pas docteur Kabene ou le bimon. Sali, on a dit que tout qui s'était, la vie comme massage, quand pendant 4 jours. En tout cas, changement peut-être. Maman Mireille, maman Mozolo, baïza est solo, bien aussi à aventure à Batwazo Landayo. Papa, soit aventure, tu as ça, tu as tout ya. Bah, bien bon, on te pour nous, Bamaka Mozolo. Yo motala rande na za papa mbona ngopesa ngai kuna sa ba aventure na éviter il faut ezali vrai ezali donc on va faut baser belé en pe ba vrai to comment on kanisa on ka ba faux apo ba te belé ba lobaka docteur Kababi sa malade na ye ba mbongo po ba lobaka ba témoignaka ke ba ya ko so mbongo ba bongo nga na mwina nga ngote ba na ba zo mbongo ona. Bonjour maman. Bonjour papa. Oui maman, kombo no nani pe awa oza wapi? Kombo nanga Zaina Rebecca, nazai pa papa Kabe. Oui maman Zaina, nini salemeliwa awa e pa docteur. Papa. O ezaki kaliwa. Mukongo makolo. Na banda ata hotele mate. Dere na fanda na ndako.
nazosala babesoin nyonso na ndako. Na ndako boye osali besoin bakebwaka. Ya solo mama. Ah, papa. Komona munene oyo te opembe te. Papa, nayaki dimanche kalobi oyo dimanche. Ndenge kaka anyataki nga kisi wana eza moto moko soki nabenga yango nini ezaki moto. Nalalaki pongi bien. Juru ka moko nayo nameli ata kisi kosimbaka ndenge asimba ye soki kisi ni bolobi konanga ezalaki na maboko na ye bamona papa Kabe oyo komona ye na bomoto te mona ye na molimo oyo nazoyebisa o nga nalotaka papa Kabe natamboli nakende o elephant nameli namelaki papa nanga nameli elephant otia mai makolo na mai bamashini wana 20 séances nasalaki naye kofanda nga alobi nzambe soki omoni na kovivre te zwa molimo na nga douleur eleki butu moi douleur ata na quartier oyo nazofanda nafanda na lemba bato ebele bayebi nga so mama na mokolo ka moko oyo oyeba Dr Kabe oyoki ndenge nini mpona oki ozolela mpasi changement ezali lelo natoki mai na pompe nga moko nalekisi mai na douche na sokoli nde na ye ya solo wana mama est-ce que bapesi yo mbongo te boyoka na Dr Kabe ozala ndeko na ye liwa bapesaka leki na ye bapesi yo mbongo po témoigner liwa bapesaka yango mbongo papa soki nalingai nakufa na maladi oyo nalingai nakepesa mbongo na morgue eloko nini oye kosala awa epa Dr Kabe naye mpona problème ya hernie discale sikoyo hernie discale na nini susu kaka yango nde etungisaki nga mingi na tension na estomac nasali mpe bakine mwa bisika ebele mais nasungami esika na ye awa nayoki nzoto na ngai ye makasi mpe lokolo kilo ezalaki na lokolo kiti eza esu te okomi otambola bien nakomi kotambola eza su na kilo te ntango nazali koya basimbaki nga kosimba ya solo sikoyo nazotambola nga moko sikoyo ozotambola ye moko mais ozwi mbongo te mpona oloba mambo oloba nazwa mbongo wapi te mpo balobi badokter Kabe apesaka mpe bato mbongo mpo balobaka makambo alokuta na bato napesaka mbongo epai ya monganga ya solo monganga nde aswanye ngai papa Kabengele nazomona ozoseka nini ememi yo awa epa Dr Kabe esengo ebele boye na télévision namonaki neti aventurier moko boye neti moto ya lokota mais ntango na ye na vivre mpenza ke makambo sosokisa nini ememaki yo awa mpenza eloko ememaki ngai awa bazwaki ngai na cancer de prostate na Le Rocher na entrée ya batoire nini analyse ya nini ya diagnostic eza wana basanga ya examen batozanga na cancer ya prostate sikoyo cancer yango esalaki mikolo boni ekomaki no na niveau nini obana no clair cancer wana eumelaki akoloba ba 2 ans mpo nakendeki pa docteur Mike apesaka kisi na ye nameli kisi wana ezokisi ngai botanga nazongi epani akomi kobanga ngai kende kosalisi baexamen akende naye koumelela lisusu mpona négligence te ekokomisa ngai baniveau ya mabe ekomi epa badocteur bazoboya balobi nono ifo topesa kisi ya calmant ti mokolo nzambe akobenga yo nasaka na peine ndoto toza na hôpital na biso Vixan nakende na Vixan badocteur babaye ngai nakende na campus nakende mama ye mosano papa naye kokende sikoyo na masine ya rai epai docteur ya polyclinique na biso moko alobi nono papa cancer no ekomi mabe nakobana kopesa sikoyo bacalmant ti na mokolo nzambe akobenga yo bon un jour navandi na ndako namoni kaka docteur Kabe na télévision nameka nano place wana ntango nakomi awa madame moto ayebisaki ngai ntango nakomi wana mbala moko lelo oyo ça fait maintenant presque moyen nane ekoki te mais nazongi na mosala nazosala mosala batemoin na ngai ezali mosala bandeko na ngai ya mosala epai na pe ndolo esika nasalaka lelo nazongeli mosala bango mpe bazokokamba bazobenga ngai dessin animé po bamonaki no aza lisusu te sikoyo okomi ndenge nini loba sikoyo calme nyonso okomi bien esengo ezali nyonso ezali esengo ebele mpo mbala ngai abelaki totambolaki babisika ebele tobebisi bambongo bazobisa ngai kaka kanga motema kaka kokufa sikoyo nkolo mosusu tovandi na salon na biso tomona télévision namoni Dr Kabe
ndenga bandi koloba na biso ne papa tokende esika papa oyo azoloba doteka yo azoloba chiluba tokende te yayebisi ngai yo oza ndoki olingi omema ngai na kokufa nakende kokufa tokende mama yembo eme te tokende mama yembo te tokei baputa lebele ya minene tomoni solution te tokende ka moto azoloba wana soki tokomi pa moto wana soki ça ne va pas tokovanda kaka toteleka nzambe ntango toyaki tokomi awa tofuta mbongo aboyi tobimi tozongi ndako ntango tozongi nanga na biso ndenge oboyi kofuta mbongo epa papa wana nayebi biso wana nga akende lisusu te navanda ngai ntango ayoki boka kosala kasi yaka tozonga toyoki kozonga tobandi kozwa kisi bana azaki na cancer ya prostate bayebisi epa na docteur na hôpital bayebisi tikalaka to biso bakalima ne mokolo nzambe akobenga oza lisusu te après 3 jours okokufa na bandi koboka na bobaka ntango tobandi kozwa kisi ya docteur na mobali achange akomi koli moto azokufa elongi mosusu ntango tobandi kozwa kisi ya docteur ameli na ye na debido to ameli tozoki deuxième bido quatrième bido na moni nzoto aye komi kochange mene papa oyoki ndenge alo mama nayoki sava yango wana nazokomisa nzaba oyo baza na cancer ya prostate babanga te baya pa docteur kabe azosilisa zelana makambo ozoloba wana papa oyo ndenge ozoloba papa bapesi ye 3 jours mama bokomi na mikolo boni pa kabe po 3 jours ifaki akufa déjà na mono et pas kabe na mono tosali 3 semaines yango tolola na ye moi mais papa akufi te ndenge nini minganga siba kasi moi ngapesi ekisi nzambe pe azosala kisi pe ezosala mama beti nini mimi yo précisément awe pa docteur kabe oyo nazali kobela naki na problème ya cancer besin ezalaki ndenge nini ebele ezali ya kovimba mbumi ezalaki kovimba makasi esalaki tumeur na kati ebanda osala mpe pasi eza kosala pasi douleur makasi eosalaki bambula boni eumeli sikoyo ntango ye awe pa docteur kabe nini esalemi banda na bandi komela bakisi mbuma wana nyonso edimine kondi etikali moke lokola to etikali moke mama sikoyo badouleur na baoyo nyonso ebanda osala oyo liboso eza su te ekei makambo ozoloba eza ya solo to eza mambo nakokosa mpona nini eza mambo ya solo te bapesi yo mbongo te mpo oloba makambo mpo balobi docteur kabe azala na mposa batémoignage apesa bamaladi na ye bambongo mpo bakosaka ya solo mama sikoyo maladi oyo ntango yo okomi epa docteur kabe esali bamikolo boni mpo oyoka bien témoignage monene azopesa na yaki ya moto akufu nazotambola te ezalaki nini mama oyelaki nini awa miyome ebanda osala o ndenge nini pasi ozotambola te na ndako nazolala te douleur ya solo sikoyo osalaki na pasi wana bambula boni bien mikolo eumeli ba 3 ans 3 ans ozalaka na pasi na nzoto nake hôpital balobi te il faut toopere yo bile basi baopere ngai mbala liboso mpo nazonga lisu na opération te nayaki koloba docteur sikoyo mama ntango okomi awa epa docteur kabe na temple du roi salomon nini esalemelaki yo apesi ngai nasombi fiche apesi ngai kisi soin ya liboso nakei na sali to wa mibale naye kozonga mpo apesi na mikolo kende osala boye soki esili apres 3 jours 4 jours oyo ozonga azilandaki mpe kiri wana tina ndenge naye koyoka ya solo mama pasi ekenda ebongo siko mio mango ekenda wapi ebatamaki susu na kati bien esalaki ndenge papa ekenda yo oyebi ndenge biloko ya mililu wana mpo nazoka susu ndenge nazali koyoka est-ce que yo okenda na échographie bayebi so eza te okenda na échographie wana na 5 capillaire ya solo mama baaventure te boosala bato na tv moto akokoya kotémoigne ka boye ngai mama monene boye mokolo boye naya kosala ozala ndeko ya docteur kabe akabelo mbongo mpo oloba toyebani na ye te naye koyeba ye kaka ayaki na pasta libelo naumeli nango ntango molai ntango nalandaki ye na tv namonaki ye bitika natya makonanga nakende nde na ye awa sololi na ye epesinga bakisi na bakisi oyo apesaki nga wana libele ezalaki ngai ya monene mo libele na nga mpenza ekiti mama zelana libwele na yo ezalaki nano ndenge nini liboso ntango yo oyaki awa ezalaki ya kovimba kovimba kaka ya pamba ebanda osala pasi to ezalaki ndenge na kati ezalaki na bambuma ebele na kati ya libele ya solo mama siko ntango yo oye awa ozwi kisi na mikolo boni
anasala so 4 jours na 4 jours ntango omeli kisi ya docteur Kabe ndeni esa emelio namoni mpenza sava siko obi libele ekoti libele namoni oedimine siko badouleur oyo banda oyoka nyonso eza kaka namoni eza te naleleli eke papa en tout cas nayaki te mpo abengaki rendez-vous ya naya mercredi nakoki koya te douleur eleki makasi impossible nazokotambola te na s'efforce kaka lere na ye na bandi koyele papa ngamo amoye natamboleza te nde nayaki tokutani na ye na esuki problème nangaki en tout cas moye natamboleza te namoni aseki nga kuna kanisa nga aselanga nini abengi nga tokei apesi nga kaka kisi nazokamwa nanda kobumba ata likolo te mokongo na nga kilo lokola bamemisi nga soki eloko nini soki marteau soki liboka me nazokomprendre te asisi kaka kopesa nga kisi wana na miniti oyo nakomi normal makambo ozoloba eza ya solo to eza boyokani na docteur Kabe mpo bolekisa message ya toyokana nao mpo nazwa nini me na miniti oyo nakomikisa mwa makolo boye nazoyoka vraimen douleur soni nayoka te ezolekilanga na mwana lokola nayebi te so aza magicien alobela biso te baso aza magicien eyelekilanga vraiment. Bonjour maman. Bonjour papa. Mais maman tomoni yo awa toza wapi pe kombono nani? Awa toza epai ya docteur Kabe. Kombo na ngai naza Jackie Kaya. Mama Jackie. Nini ememi yo awa na ndako epa docteur Kabe? Papa na nga makolo en tout cas etundisaki ngai nasali en tout cas bamikolo ebele nazozwa solution te naye komona solution nazi yango awa nakoleba nde osala moto osala pasi en tout cas soki olingi otelema awa okotambola te soki olingi otambola okobanda kopwate neti mutu moko okoki ata kokweya en tout cas naye komona solution naye kozwa ngo awa epa docteur papa eloko ememi ngai awa ezali te geno zoto nyonso ekomaki nga kilo sikoyo balobi nakatisi bandioloko ya ndenge na ndenge nazwi bakisi batraitement batubi ngai banini bakisi ya bageno ke nakor baye koyebisa ngai pa docteur balobi eza ya age na yo te tika nali awa naza na 5 jours na 5 jours wana lelo na ye bapesi ngai kisi tala ndenge nazosote boye nayoki nzoto nyonso pepele likolo oyo bakomaki o peut-être babwakeli yo maladi ya njoko sikoyo yango wana nde ozoyoka koto oyo kilo nakomi koyebisa bana na ngai nalobi bonyokwama te soki nzambe akozwa ngai azwa ngai nazwi kisi ya ndenge na ndenge comme ça nalandaki papa na télévision nalobi nakosomba lisusu bakisi te ngai nakokende kaka na centre oyo ntango na ye na centre papa ayambi ngai tosololi na ye en tout cas mbongo oyo ngai nafuti eza lokola mbongo oyo ke ekoki nakokoloba te nafuti mwa mbongo moke. Merci bandeko balandi ya tokoma toujours outi kolanda bongo témoignage ya bandeko bakongolais biso moko toyokozwaka nalebi boye biso moko toyaka bengi biso tobandi kosala reportage tobandi kotuna malembe so boyoki voila kate boyoka amarula so boyoki amarula boyoka epenge fofana so boyoka ya Chadek bala bébé donc tokendaka malembe eza te baitindaka biso na téléphone te biso moko toyaka totalinga bandi opération voilà na malembe ndenge moto akakote pa ndenge akobima nde tolike moto oyo il faut témoigner makambo oyo omoni awa esomona oda quelque part te voilà eza ndenge wana docteur Kabe wana ya ye musala yango wana oyo nyonso bokosala ye lokola remarque oui ekopermettre ye mpe améliorer musala na ye eza ndenge wana nakopesa mbote mingi na ndeko na nga Kadima na Dubai. Mon frère, lelo nakanisi yo nazo comprendre te ponani. Parmi les Congolais sérieux, okozwa jamais que Kadima sala mutu boye Kadima yiba boite azawana. Akosom soki asombeli soki mutu ka soki eloko na yo akosomba ndenge sengeli. Mon frère Kadim, je suis très fier de toi. Ndenge nazaka fier na join connexion. Connexion nazalaka fier na yo. Très fier ya JFM service. Ndenge bako collaborer na Mariam. Mariam pena na yoka dossier te. To sepelaka na bato ndengwa.
nous sommes fiers. Mais docteur Kabé, secteur na ezala compliqué pour nanga pour nous expliquer. Parce que les maladies, ils ont tout à battre. Ce qui, à sali, bon, mon éloko, ça ne va pas, bon, ça, les remarque. Mais c'est quelqu'un qui s'y connaît dans le domaine naïwa. Na félicita ka leki nanga modijo. Parce que c'est quelqu'un qui a convaincu les gens. Pour na makamonzot. Ba pakolisa ba to karolaite banini banini suka suka nzoto ekobebe. Mais Place Mundela a déclaré que nzoto ekobongate modijo. C'est un chercheur na Unikin. Ah, watangu pandémie bimi. Abimi sikaka gel na ye. Atango moins cher. Mais tala gel kitoko. Tibo ezo diminué. Ngai na utiliser ka précieux. Ya mogijo. Parce que c'est fait. Bayaki wana ko simbe longite. Ya sali loko moko yake. Et ko kipe ko désinfecter même longi. Oko ni mandeko na yote. Oazo sala publicité. Kende ko sali la ba libanais. Na ba indien qui ne ko sali la bango publicité na ba chinois. Moi je ferai la publicité de mes frères. Merci Nabino Nyosotou. Plus 243 998 et 311 332 Masolona de Pité. Je ne peux pas terminer cette émission sans dire merci à maman Misha et au bandeko ya Atlantique. Au ba memela ki biso biloko gratuitement ba tia ngona conteneur na bango. Et chaque mois ils ont un conteneur pour na commémorer la personne avec handicap. Maman Misha, merci beaucoup à maman. Hein? Merci beaucoup. Yangona lo bakanabino soti ozane loko akotinda. Tala nanu ndeko na yo Congolaza wana te kende ko chai pana ye. E kozala malamu. Bandeko pe ba Congolais bobo nsaka misala. Merci bandeko nanga botika la branché. Masolo na de Pité. Lobi toko décortiquer ce qu'a été l'audience en appel et avec na makamu msusu. Mais il faut ko yeba prière ya implorer grâce ya Nzambe pour na veka. Lobi ezalaki bandeko musuba kenda yinde ko sekaye. Ba pasteur pe depuis ba église bandaki aw. Tala ba séminaire, tala ba offrande d'action de grâce, tala ba nini. Pasteur batuana ba souffrir mingi. Yoza quand même le moyen. On s'occupe pas qui n'a combien. Merci beaucoup. Botika la branché, Isama Solona de Pité, Toko Solo la Merci.